Tusame. Entsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wasi yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna etoto kwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na mokolo na yenga oyo Tata Nzambe asengi na biso bandimi topesa yango mobimba epai na ye. Yango tokosengaka ye na kati na mabondeli mpe kosanzola ye na banzembo. Tolandi mateyi na biso banda oyo euti na banzembo mpe na mabondeli mpe oyo euti na mokanda na Tata Nzambe ndenge bauti kotangela biso. Likebisi wana eza koyela biso oyo eza ekuta na mokanda na Tata Nzambe mpo na koloba ete biso nyonso tozali bikelamu na ye mpe tokozelaka kaka mokolo na nsuka ekotalamaka ndenge nini tosaleli na mokili, ndenge nini tosaleli ye, nde tokozwa litoma. Batata bateyi biso, balobi ete Tata Nzambe akotalaka ebandeli te, kasi akotalaka nde suka. Esika wana tozala bana botosi, ndenge lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kosenga biso po ete tokoka kolonga, tozala na kimia na batata na biso ndenge bateyi biso, Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima, ete soki tozali bana botosi, bisengo na biso tokobandela yango na awa na mokili tii tokokoma kuna na lola na bisengo na biso. Koloba ete tokozala na kimia na mokili soki totosi na makambo nyonso misato batikeli biso, bolingo, mibeko mpe misala. Lelo toza na esengo mingi ya komona ete na etinda Tata Mokonzi ya bule yambo emonanaki ceremonie ya bandeko na biso oyo bauti na Belgique, oyo emonanaki ete kotambola na bango esengelaki te na miso ya Tata Molimo Mosantu. Kasi Tata Molimo Mosantu emonani ete bakoka kozonga ndenge esengeli na kati elanga na ye, wana topesi lokumu. Yango tokolobaka ntango nyonso, totambola ndenge ye Tata Molimo Mosantu alingi, mpo ete tozala pene na ye. Eza na esengo mingi soki mwana oyo azalaki ya kobunga amonani na se ya makolo ya Tata, ekozalaka esengo mingi. Mpe eye komonana na Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu Kiangani, ete elanga na ye ezali ya monene, kasi basali bazali moke. Yango emonani ete oyo baponami mpo ete bakoka kokamba bandimi na ye. Ezali na esengo mingi, kasi ezali mpasi na biso bato tozwi charge wana. Yango alobi na kati na nzembo na ye ya liboso tokoyembaka ntango nyonso ete tosalela mosala oyo ya Tata Molimo Mosantu na solo. Soki tozali kosalela mosala na ye na solo, ye akotika biso te, akozala na biso ntango nyonso mpe akolongisa biso. Yango biso bato bapesi mokumba makasi, tozalaki bakengi, tokomi lelo oyo baselo, tokomi lelo oyo bapastere. Tosala molende, mabondeli makasi mpo ete tokoka kolonga na etumba makasi oyo tokobunda bapesi biso kotambusa bandimi malamu, kokotisa kasi kobimisa te. Esika wana Nzambe azala na biso tango nionso mpo ete tokoka kolonga. Naloba na ye papa mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani mpo na yenga ya lelo oyo tozali le 5 juillet l'an 2026 yambo tozali komona na misu likambo ya tata Simon Kimbangu ndenge ezali kokendele. Ye alobi ete tolanda bizaleli ya tata Simon Kimbangu. Soki tolingi kolanda ye, tolanda bizaleli na ye. Soki tolingi kobika, tolanda bizaleli ya tata Simon Kimbangu ndenge azali kotinda biso. Ba papa balobaki ete na kati na bolingo, mibeko mpe misala, wana nde tokobika. Yango tozala makasi na mabondeli. Kozala makasi na mabondeli na ntina nini? Oyo likambo bakoko babundeli bamoneli mpasi, ndenge bapesaki biso elaka ete tokosepela. Kosepela wana ekomi pene. Ndenge kosepela ekomi pene, moyini mpe aza na pene na biso, oyo azali komona ete soki bato oyo basepeli, biso tokozala na mpasi. Bazali mpe kokotisa makambo ya ndenge na ndenge, masenginya ya ndenge na ndenge, mpo ete bakoka kobungisa biso. Esika wana tozala mayele. Yango alobi ete tomipesa mingi na mabondeli, tomipesa mingi na misala ya lingomba ndenge bazali kosenga biso. Na misala ya lingomba ya yambo, Papa Simon Kimbangu Kiangani akumisi ba maman toujours na mosala monene oyo apesaka bango ya bateau de pêche. Bateau de pêche wana lelo oyo kuna oyo baza na charge ya mosala wana babengi balobi ete mbisi oyo ekangami kuna na butu moko ndenge basalaki mbisi wana ekolesa Yelusalemi na le 8 juillet oyo. E mbisi wana mpe ekoki kokende na biso na mwa mosika mwa mikolo mingi soki tole na moke moke, kolakisa ete papa aseki moke na mosala oyo apesi biso ba mama. Yango apesi putulu na ba mama mpe azali kosenga na baye oyo baza kuna. Oyo baza kuna baza kosala mosala wana, basala molende, mpo emonanaki ete ah, oyo ezwami sikoyo, oyo ezwamaka liboso eliamaka na nkamba, do tata aliaki mbala oyo malamu etekama. Kasi papa alobi ete lokola ezwami mwa mingi, fête mpe ya le 8 juillet yango oyo eya nanu na Yelusalemi, elesa bapaya nyonso oyo bakoya na milulu ya le 8 juillet. Mpe papa aye kobakisa ete réussite ya bato ya bamama epesa encouragement na biso batata, ndenge baza kosengela biso mpe bato wana ya batata mpe emonana lingomba ezoluka mosala po ete epesa maboko na bantsintsani oyo tokosalaka ntango nyonso. Likambo soki oza na yango mibale ekobikisaka mingi. Yango asengi na batata bikateli na biso ya bateau de pêche, soki tosali mwa mbangu eke bateau de pêche wana mpe soki ekolesa le 12 octobre wana nde ekozala esengo mingi. Message ya liboso yango wana papa atindeli biso na ntina ya bateau de pêche. Bakomisi bamama mpe encourage batata po ete tosala molende ata le 12 octobre, soki eyokani ke bato mpe ya batata elesi Yelusalemi, ekozala esengo mingi. Papa aye kobakisa bikateli ezali mingi, moto na moto, groupe na groupe, to respecte bikateli wana, surtout nzanza longa. Nzanza longa, tosala molende. Bato nyonso bapesi biso responsabilité mpo na nzanza longa, totonga le 12 octobre, soni ezala te mpo na kolalisa bapaya. Kaka na le 8 juillet oyo bakonzi ya ndenge na ndenge bakoya, yango asengeli bolimisi, bolimisi na biso bato oyo toza na bandako oyo tokoyambelaka bapaya. Baprotocole bakoleka, koloba te ke bakobwaka biso, kasi bakolakisa biso esika mosusu oyo ekozala ete tozala mwa mikolo wana, ndenge bapaya tokoyamba bango, ezala soni te ke bapaya bazangela esika na bandako oyo etali lingomba. Makambo nyonso wana, ndenge batata batikaki ye makambo yango banda ye moko papa Simon Kimbangu na 1921 elobi ete bokoyamba mabota na mabota oyo bakoya na Yelusalemi. Mpe na kati na nzembo elobi ete bobosana likambo wana te, bobosana likambo wana te. Yango biso bandimi oyo tokoyimaka na ntango wana ezali ete baprotocole baye, balobi ete papa bie mama azala nanu esika boye, soki bapaya baleki bongo ozonga. Tozala na koyima te, pamba te papa Simon Kimbangu aloba yango banda 1921: bapaya wana ya ndenge na ndenge, ndenge bakoyela bino, bobosana likambo wana te. Donc avertissement esi eya. Mpe bapaya wana ntango bakolala, bakoluka mwa mai ya komela, bakoluka mpe mwa eloko ya kolia. Ntango oyo ekomi ete Mopaya nyonso azali koya, moto nyonso azali koya, ayebi ete biloko ya Nkamba ezali biloko oyo eza na gout malamu ya kolia, donc bio. Yango esengeli biso bandimi na moke moke, mwa linioko, mwa fufu, mwa pondu, mwa ndunda, tobosana te. Mwa soso mpe tobosana te. Pamba te bapaya mingi balingi susu kolia basoso oyo bazotia na ba chambre froide te, oyo ya kotambola. Mwa ntaba mpe, oyo nyonso ndenge okokeli, okopesa na bapaya Tata Simon Kimbangu. Yango tobosana te na esika wana kolalisa bato na mpe kolesa bato. Milulu oyo ya le 8 juillet ekozala makasi mingi mpo l'Etat banda apesaki ete Nkamba efandi na esika na yango koloba ete mboka esantu, ville sainte, koloba ete makambo nyonso oyo ezali awa ezali ya bonzambe. Esika wana biso bato tofandi na kati na Yelusalemi, totia Papa Simon Kimbangu na esika na ye. Ndenge Papa Simon Kimbangu, Tata Molimo Mosantu, azali mutu na botosi, azali mutu oyo atie bonzambe na liboso. Totia bonzambe na biso na liboso. Toyebi ete mingi tokoyaka, ah, naza na bizaleli mabe, naza motema mabe, tika ete nakende na Yeluselemi mpo ete Tata Nzambe alongola nga motema mabe oyo, Tata Nzambe alongola bizaleli na nga mabe oyo naza na yango. Tozali mingi na likambo ya ndenge wana, kasi eza na motema na biso ndenge tolobeli yango ete nakende kolongola bizaleli ya mabe, nakende kolongola motema mabe oyo naza na yango. Malamu tolanda likambo wana ndenge esosolusi biso na mitema na biso. Yango elobamaka ntango nyonso ete biso bandimi tobongola bapakano bakoma bandimi. Kasi tozala te ke tofandi na Yelusalemi tozali kolakisa bizaleli ya mabe wana. Tata Molimo Santu, Nkolo Yesu, Tata Nzambe akosepela na biso te. Nyonso wana maloba oyo ewuti na Papa Simon Kimbangu Kiangani, koloba ete tozala makasi na mabondeli, tomipesa mingi na misala mpe bikateli tobosana te. Biso moko tozali komona ndenge nini misala ya Yelusalemi ndenge eza kosalema e ndenge nini misala ya Yelusalemi ezali kokende lokumu na mokili mobimba. Yango tozala bana botosi na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Yika twakubikeno moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambuli kwa sedi eto wa Nzambi eto.